Zala qui n'a pas si maladie. Chilo yo batelinga. Ay, a solo yo zali malamoué. Malamoué, malamou. Chilo, ozali malamou. Ozali malamou. Ozali malamoué. Malamoué, malamou. Ndalame na yo na kombo lingie. Shiloza malamu, aya solo yozali malamu we, malamu we, malamu. Nazareti na pasi ya maladi, shilo yobiki singa, ya solo yozali malamu we, malamu we, malamu. Shilo ozali malamu, ozali malamu. Ozali malamwe, malamwe, malam. Yemba elonga nanga yo kumbama, elonga nanga yo. O Yesu mayele nanga yo kumbama, na nanga yo. Ozali nzambe, nzambe kumbama, nzambe nanga, nzambe kumbama, nzambe sule bawa, nzambe kumbama. Kumana yo zambo, ozali zambe, zambo kumbama, elonga basatu zambo kumbama, mimi sien kose kangate eno ye kulo uimba. Ozali zambe, zambo kumbama, zambe nanga, zambo kumbama, zambe na yo zambo kumbama. Bonjour, bonjour la famille, bon matin, aujourd'hui mardi hein. Le 11 octobre, voilà, les jours passent vite. Hein, tout cause, comme on dit, on a moitié, il y a moins octobre, tout le monde est en lobby. En tout cas, bah, bonjour, pourquoi pas bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez sur la danoise. Voilà, oh, ils ont fleurs, hein, ils ont naturel, vraiment, dans l'axibino, ils ont zété, hein, ils ont zété, voilà. Ils ont vraiment naturel, et en gros, papier, en gros, bomoni papier na moya ngo ta masumba kyango ndeni no go tchango mai bobo bla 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 les en 4 ans les en vraiment naturel voilà ozali nzambe. Bonjour à tout le monde, shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'Éternel ba shalom bisika bizu bino bobo to bonde ko na kati ya mabota na bino awa tozali na bon déjeuner. Yenge na bandeko na biso ya Bundu ya Congo na église ya PV ya Longo. Ba bonjour na bandeko na biso ya témoin de Jéhovah, néo apostolique, armée du salut. En tout cas, bandeko na biso ya MME, to pesi nous bambote ebele. Et puis to pesi nous bambote ebele. Na bandeko na biso ya ba musulman, ba salam alaikum, bisika bizui bango, respect ebele na ba chef koutimien na biso. Voilà bandeko nanga. Tozo leka, voilà toye ko solo la, to la msa conscience, lobby to leka ki, na zo sa la kaba récapitulative, parce que, ou bien in, bato benga mwone ti mwa répétition, soye to sa l'émission na live, na ye nan wope na bon déjeuner, pon na bato mousou bata la raka bon déjeuner, ba mwona wwe zali bien, ba mwona wwe saka 20 minutes, azan a tante, asa la ka, mwaya zongi la soka rate live à 2h du temps, 2h30, 3h, mwaya zonga ezate, ba mwona jimbe la rana bon déjeuner. Alors, bilo bata bon déjeuner, bon encourage nga, bozo tia ba like li soute, bon like émission, hein, ba na bata bon déjeuner, like émission, partage émission, ba ndeko nanga, bon, ceux qui posent pelite, pourquoi pas, de laïke, tiens assez, pour la peine à yéba, place ni na ko corriger, pour la nibo sepelite, tiens commentaire, tant au sepelite, kozan zate, tiens commentaire, le balade danoise na sepelite na point boue boue boue, n'y a-t-il de gonapso moka moubali, lobby na sepelaki na yéma kasi, tant on a na lobaki, na lobby, ah, celui moubali a zo bala yote, alors, a zo kabela ou bambongo na yo, bambongo ya zo pesa ou bambongo, zo bambongo na tiens pembeni. Après, solo la na mobile no lobby ke mbongo yango e koki bambongo nyoso yo pesa nga kende to pesa na famille na biso libale sa na makoutumier de konansan lo baki jamais e koko sa na mabongo te nga pe na mona yiki zaka mbongo wa mobile pourquoi pas au lieu de vendre à bongo malamu famille elia
malamu famille longo na ba murmure mais ndoko mobala lobi eza bongo te alors ayaki ko pesa biso ba raison na ye to sepela ki to yoka ki yango voilà donc dernier mot pe na yo biso pe to beta mabaku to za na mayele te o e kangambi na mutu na biso to tambola na mayele na poche na biso te basi genyon so tout te to za na mayele nga peso ba bisi ngai sala mutu operation na okoka te ba bisi ngai sala likambo eza domaine na ngai te to nganda ku nda kone ku kweya Naza ma santé. Voilà donc tout na mutu azana domaine nae. Alors bande ko na ngai to ye to solo la likambo ya bostralino oyo azoko bimela ka batu lokola ba homme de nuit vraiment bande ko na ngai ba fiancé de nuit on peut dire ba copain de nuit on peut dire ba azako violer batu na butu parce que wana ezali na corps na yote to ben ba benga kango mari de nuit na ebite suki na bible ezali mais mutu wana bako ko benga e violer mutu azako ya ko violer yo na pongi azako violer yo na na ba songe na yo azwa ko violer yo na ba rêve na yo azwa ko violer yo bande ko na ngai na ba vision donc na muto pasteur oboyebi pasteur du moment oyo asili ko yiba bambongo ebele asili ko yiba l'état plus de 2 millions bakuta ki yango oyo bakuta ki na ba valeur abiloko azaki nango oyo kutu mususu akinisa oyo mususu akundata mususu oyo mususu abwaka ki yango na fenêtre tango bazali ko toke la porte police on ne sait jamais bande ko na nga vraiment bato baboka matiti kote na bango tango mususu bazane sengo et mususu abwaka ki pake mobimba pake misatu na fenêtre pumbwaki on ne sait jamais parce que bakuta ki pe bambongo ebele na kati ya banda Alors bandeko na ngai ndeko wana bandeko banda avant kutu makambu oyo ekwelela ye bato ebele banda kobenga mama na biso mama Adasa azali mama prophétesse oyo nzambe aitilizaka ye ka ndenge na yebisaka bino azali na nzambe na ye oyo ngai na yebite oyo ngai na yebite na kokoki koya kopresente bino nzambe ya mama Adasa te ye moko ayebi mama na nzambe na ye oyo atalisaka ye ba prophétie oyo ayelaka biso ba prophétie oyo kokisamaka bandeko na nga ezali likambo ya kokamwa ba prophétie na ye ekokisamaka ye alobaka ba prophétie mingi endi ya ba oyo ya Congo mpe alobelaka yango ya mboka alobelaka yango ya mutu oyo mpe ayebani alobelaka yango alors bandeko na ngai ainsi dit l'éternel ekweyaki bato ebele bayaki mpana ye mutu moko te mibale te misatu te soki bato baleki deja bato mibale ezali bato ebele oyo bayaki kotemoigne ke mama tosambela tozali komona ye tomoni ye na butu azali kosangana na mutu na nzoto bandeko ezali kambo ya somo ezali likambo ya kobanga parce que molobeli mosali na nzambe bakoki kolata ye te parce que atambolaka na Saint-Esprit boyebi mpe nzambe na biso azaka nzambe moko malamu alongolaka grâce na ye likolo na mutu te ata obebisi soki aponaki yo soki ozali mpenza oin de dieu nzambe akozala na yo kaka nzambe akogide yo kaka ndenge Jésus Masia a guidé Pierre. Pierre pe asaka mbeba lobi Pierre sala attention na moni diable alingi aya ko sala yo musala alors akebisaka biso Saint-Esprit Jésus Christ alobaki na kei na tiki bino ba orphelin te na tinde bino molimo mosantu oye ko suga biso oye zalaka na biso oyo moni batu musu babenga kango lokola 6e sens oye zali koyebisa yo mabe na malamu ata soko ningo sala likambo eza koloba keba likambo eza mabe soko ningo sala likambo eza malamu donc bandeko na nga ekolo ekotungisa yo ekoya koyebisa yo kekeba ekozongisa toujours mosai na nzambe na place na ye epui bandeko balotaka ye mingi na butu na ba minuit ba 1h ba 2h du matin ntango basalaka ba priere na bango wana alors bandeko na nga bino mo boyebi motu na minuit wana na ba butu wana ndeko mobali azalaka na mabondeli koma sikoyo diable aya kolata ye akoma kobimelaka basi ya bato na kati ya bamabala basi ya mabala bazali kobimela bango komona kaka pa akomi na katikati na yo pa mutakala epui akobimela yo akoti kobongo te akobeta yo magoda akobeta yo chikote akobeta yo chikote ngondo na ye ekokota bandeko na nga alors ezali pasi na mawa
komona makambu ya boye bande konanga na kati ya communauté sur communauté pe ya Congo na kati ya communauté na Congo te mais na kati ya poto mboka ya mopaya mboka oyo to ya koluka lobi lobi ba mususu ba kozonga na bango biso ba oyo to boya na biso kozonga totika mama te totika papa te toza na biso na kati na mboka oyo to ndima yango to koma na biso lokola ba Abraham bazonga ka lisusu na mboka ba bimaka te biso toza lokola ba Abraham to popola makolo na mboka na biso to ye na biso na mboka ya bapaya to vandi na biso awa pe tozali na biso malamu na muke tozali kozwa tozali kolia tozali komela e koki na ngoka bande ko ezali sous le baoba en tout cas na sia sous le baba mwa kopa ti mwa kopa kafe e salaka malamu makasi kolala kolamuka mama prophétesse ayaki na likambwana encore belela musubu ebi mama prophétesse te bino mugo boyebi ezali na tongo to koluka ye na lumbago penza to la kisabino mama prophétesse oyo ayaki pe kosolola likambo oyo atikaki biso bongo te bandeko azalaka penza mosali na nzambe namonaka yango parce que mama prophétesse ye amonetiza chaîne na ye ya YouTube te aliaka mbongo ya YouTube te et puis atikelaka biso tozwa ba video bandeko bandeko bozela ezali koluka mwa moke tozwa ba video to partajaka to lobelaka yango soki asakoli esengote bande konanga tomela mwa muke saka bieto za se asule baoba mwa jimi kolo na tongo ezo salanga ibien voilà ah bande ko ke iwapi maman hier tout voilà bon là dans la boucle bignon sort tout ça est nakati kati hein voilà ah zambaza malam voilà bande konangai Bible zoe sabiso ala que la maman beko asoko sali kamuna kongo nzambe ngai na vande ki même miel ka mona sa fait une année na lobaki na ngango te na bondele ka na ba mama wana ba kata ki makolo na bango pa pasteur Charles ba kenda sou pa pasteur Charles wana te ba kenda sou bostraté po église comme na mona ka seja bostra ba kenda sou kuna te mais nga na vande ki na nga na garder ici là to zo bon de l'ensemble tant to zo bon de l'ensemble na ndenge li kambo e ko bima na ndenge li kambo oyo e ko bima éclaté na grand jour. Pour nini, pour nzambe yemo kwa lingaki abimisa likambo oyo libanda. Mes frères et sœurs, pour ma kambo oyo, ba maman oyo ba yeki ko témoigner pa nanga baza pe na mibali. Donc etali pe mibali na bango, eza pe na mibali oyo bango pe babika ka makambo wana. Bango pe bazo mona makambo wana ba femme de nuit, mais bazo comprendre place ezo utate. Pour ceux qui moi si na yo aza atteint na molimo wana. Ceux qui yo mobali olali pembeni moi si na yo. Ya lotaka ya zalina accès na ba mari de nuit directement au rosala atteint yo pe mo ba rosala atteint rosala na se yo mata papa na kombo na Yesu Christo amen tozong za muke na donc voilà mes bien aimés dans le Seigneur na zo banda message oyo boyoka na message na zo pe sa ba témoignage ya ba mama na zo expliquer ndenge ba mama ba yaki ndenge likambo ebandaki ba yaki ko yebisa ngai ndenge ba yaki koluka nga po tosambela po toprier ensemble mais bien aimé dans le Seigneur ba mama ya liboso oyo ba yaki komona nga ça fait peut-être plus d'une année ba mama mibale ba yaka ba ye kobetela nga likambo oyo ba ye koyebisa ngai ke babondelaka pa pasteur Charles Bameko et Bakimi kuna pourquoi parce que bazali ko mona pasteur Charles Bameko na butu ko sangana na bango ko sangana na bande kuna mai Bible zoe sabisi ala ke la mama beko ya soko sali kamuna kombo nzambe ngai na vande ki même nien ka mona sa fait une année na lobaki na ngango te na bondele ka na ba mama wana bakata ki makolo na bango pa pasteur Charles bakenda sou pa pasteur Charles wana te bakenda sou bostraté voilà tosuki na biso wana toza na tongo fo quand même to analyser mwa moke donc ma mama mama moko te mama mibale te baleka kikuna ba ye kolobake bazali komona
ndeko na bango soki ba mama mso alobi soka priya ki tango kaka soki mwa pongi boye mimie mba azali ko sambela bino boye biya lingaka mingi ba na guerre wana na vieux de guerre boza pe na mususu ezalaka soki pe nini wana pe boza pe na dimanche bonne semence boza na navire de guerre boza na combat boza na biloko moko ya ba guerre ovandi na yo oke kokota na guerre moko yo yebite pasteur azana ba guerre na ye azana bitumba na ye aye aye kokotisa yo enrôler bino bino pe bokoti bokomi na guerre guerre na famille na yo guerre na bandeko guerre na batu mokili yo pe koza yo mokote il faut zaka na batu il faut zana bandeko no surtout faut zana bana na yo akotisi guerre lobi bandeko na ngale na kozonga ya poko to analyser maman moko abengaki et ça li passe na motema abwaki bana na ye alobi ke bana na ye bana ndoki voilà donc bandeko na nga soki oloti musali na nzambe mutakala bandeko na yebite wana ngai na balolaka pe bandoto te mais na ndenge na zoko monela ou bien loti mutu boko mutakala kozana na ide te ke mutu wana balati ye première chose o soko loti mutu mutakala atelemi e mususu alali er mususu azole kana nzelo moni papa moko loti mutakala oyebie azole kana ya zo kende e koyo kozala ke e koyo pe kozala ke nzamba la kiso ke azana pauvreté azana eloko te yango wana azali mutakala bilamba kolata ezate soko koko sombela elamba okuvrir ye ou bien tango na jardin d'Eden tango adana Eve bamona ke bakomi mutakala cela veut dire ke molimu nzambe azalaki na bango lisute soki pe oloti mosali na nzambe ke oloti mutakala cela veut dire que nzambe azana ete azana ye na saint esprit te azana eloko moko te yango wana oloti mutakala donc azana mari de nuit na yo te azali femme de nuit na yo te mais oloti ye ke azali na eloko moko te donc yebaka bima na yo na kati na église wana ozoke koleksa air da oya pamba luka église mosusu place oko luka que l'homme est vraiment rempli du Saint-Esprit. Parce que ce qui a tondi sa mina moli mon santo, yangonde banda ko kita. Hein, ma foute est tondi ye, ti e roko ma ipa inabino. Mais ce qu'a zali mon langue a vide, a zali ka na solo, kaka ya moli mon santo, mais a zali na ngote, ye ba ke yaya, ozo kende, ozo l'exata mouna oya pamba, ce qui ye soye, oko tikala. Donc, mais ce qu'on loti mose en nzambe, a zali ko beta yo magoda, wana e komisu pli grave. Wana cela veut dire que a komisu mwasi na ye ya butu. Et puis wana azali ko viole yo. Bande konanga ito la kaka mwasi o na moi. Azali viole. Ni bale bele bako linga yo te. O izali kambwa soni. O yomona ke base belata ba viole ye. A bombi sekre. A bima kibo ba viole ye. A ye kananda kwa vandi. A leli leli ka andenge wana. Lo so kipe zemi zuye. Bazo tu na yo nanya cheo zemi. Alini ko lobate. Ba abadi kolela abisu pe botuni nga mingi na komela poison ba tu pe ba bangi ba bi ah boti ka eka ka eza mukumba ah surtout ah na poto aboko la ka bebe na ye nzoka nde ba kanga ka na kwe moko ba viola ka ye aboyi ba tu ba ye ba ke ba viola ka ye po na lobi lobi akokoma humilié muta ko bala ye azalite biso tozali ko pekisa bino boke na mama ngomba te tozali ko pekisa bino bobo ya bostrali noté mais tozali ko denoncer ba mabe oyo tozali komona na kati na ye mpona nini a changer aluke longi na nzambe ya solo ndenge ye pe aya bandimi bakendeke pa na ye azali kodenonse bango boza na ndoki mama na yo boye chambre etali boye chambre boye biso pe tozali kolandela ye tozali pe kodenonse ye ye pe a changer sino te na kati ya bato na ye ekodinda lokola bato ya Titanic bandeko na ngai bino boyebi tozali na biso na tongo tobandi kokende mbangu mbangu bokoki pe na lombangu koyoka TikTok oyo pe ndeko alekaka na TikTok voilà ndeko na biso alekaka na TikTok ya o makambo ni lisusu oyo bozela bientôt zongo kaka mbala moko awa de quoi les gars na TikTok ah bah de quoi na TikTok les gars na minute mi balé
bande koboyoka na ebiti ya Yesu kesa ki combien de minutes boyoka boyoka ndi kwa lekaka na TikTok boyoka anda azateka akuta na France mais pasteur nangai azalaka te azalaka na Kishasa sikoyo ekomi na Kishasa foka zote ya omona connexion zate zo kata na kata na anai omona bostra ngoka kandeza na ba Facebook wana na komo landa epe ezaika ba sezo wa bakoro na leo zo silawa nazo landa ye na di pasteur ngona kompe ko landa ye nena bana olande bongo webike mkomsuna lala kato lala bwena mobali nanga nazo lota bostra ngo vrema aye akoti na kati ya chambre nanga mutakala ndenge babote la biso amate langa na nzote webike papa de shona lamuka alala kina mobali na ye paste wazo kote ya bino nyoso em nyoso ifo bala ifo boye oye boye boye me abime la kaba femme marie femme celle non toyo qui na ba témoignage te kaka ba marié je ko pona ni mabana na bine kufa te yo muto bande ko landa ye obala si ko tango zo landa yo zaki na libala lelo divorce nde kwa mwa si mwa na muke na ko yesu ki na bosanite na mboka o na Norvège anaka ki na fiancé na ye a nyoko mi na fiancé na zaki sans papier fiancé zu mikanda e komi ba bongisa si ko ba bala na Baboma li bala wana. Bostrani na lubake, mwasi wana za mwasi na yote. Pwa ni banda kala lubela ki yete, tanga zaki na sans papier. Ka tanga komi na mikanda, nde ekomi kubimake, aza mwasi na yote, mama mi wana lubi yaka na eglise awa, okomona mwasi ya vina yo. Bandeko, eza pasina mawa. Mwana mwasi wana chilelo alelaka na kombo ya mami, alelaka pe na kombo ya bostralino. Na bengi masala nzambe mususu na esplike ba muka wana babi na nababite. Ya za mosala nzambe. Ukuko lote jame ndenge ba bote la ye bolumbo. Ukuko lote ende mwana te. Eske soka za mosala nzambe zwema. Bako kiko lata ilongi na ye. Po ayako bimelora ndenge wana. Donk mtu nyesu tunabandako ye miseli kambo. Ezo okamu saeka. Donk ya pasira wana. Donk natika peko langa matea na ete. Bebu nazala kaso na moni ye kako tundenge dimaga na ba Facebook. Na monika matea ne mbala moko na bloke o na YouTube mbala moko mema donki na bloke na longoli yangu na tala ke disusu te lelo batu o na lobaka ndoto wana lelo batu bapesi nga yi rezon très bien yango kanga ya zaki na wana partage merci mama merci tchao. Mama papa de show ale nzamba bomba biso ciao tengo ya internet so bazo te ya nazara na pasteur na ngai mora bada ko landa azateka akuta na France mais pasteur na ngai azalaka te azalaka na Kishasa sikoyo ekomi na Kishasa foka zo te ya omona connexion zate zo kata na kata na anai omona bostra ngo kaka ndeza na ba Facebook wana na komo landa epe ezaika ba sezo wa bakoro na leo zo silawa nazo landa ye na di pasteur ngona kompe ko landa ye nena bana olande bongo webike mkomsuna lana voilà. Kato lala bwina mobali nanga nazo lota bostra ngo vrema aye voilà. Bande konangai, voilà. Donc, pour comprendre, bino mo bo moni caméra na ngeza na wangu na okita mo muke, caméra na ngeza na se. Donc, bande ona matisa woka mo muke, na tele ma bien, tous au moins une minute. Voilà, tout matisa mo caméra muke li kolo, ou sa mo bien. Voilà, donc, bande konangai, voilà quoi, et ding. Voilà, et là on a une loupe à bouille. Une loupe à bouille. Bien, on a un bon bon matin. Il y a un bel air au exalité. Mais maman, t'as la et si quand il y a une place, il y a une aux alliés qui ne ressemblent pas. Soko loti boutoumoutakala. N'a mais qui copé sa bino colibole la bino. Il y a un peu de explication. Limbola bakisa kolota mtu mutakala elakisi nini? Pauvreté? Elakisi nini?
mais on a dit que bête à un gondo au canis y est même été au loul y est même été le roi maman abisso l'obi a bengi biso à loula ka voici l'homme à louli mounoko ya voici l'homme à l'obi mobali kitoko boye soka zakata yangai na boutou à l'otaï à bête et chicote alors bande konanga pour n'a aussi mis ça nazali na bande koué belé basso tianga doute balobi maman la danoise faut dans la lettre à 38 foi lá da letra boy na letra mim ba bot ya comme les ba ya ba comme les garçonnet ba cowboy donc na ko lexa mo ni kulu yango bot na lati voilà bon moni na mususu yango yo yango e botala bien na UK ezali tai 8 aboza a bon moni sa pat nanga na UK eza tai 8 na Europe ezali tai 42 na zape na mususu ezali 43 donc na la tara 42 ou 43 oyo ezali sapatu na ngai yanga yango sapatu ya bana basi eza yanga na kati ya ndako wa nga moko mtu na za mulai mwana bana nga basi o baza na kati ya ndako wa baza bata ya mkuse papo na nga oya mikolo bayana bango mibale nde baza milai balataka oya liboso kutu aza mulai aza na 1m76 mais alataka 40 leti na ye aza na 1m76 la ta ndenge monanga 43 42 donc songa na oyisa bino di kabo bosa kango boutique na koyi koya liboso na bino te pona na kosa bino wana ezala kala danoise te soki pe na kosa ki bino na koya na lobi j'assume pona nini na kosa ki emso na ngena boma moto et puis na expliquer bino de nini et nika bande kona na pona osuki sana zwa moi une minute nanga pona nini na laxi bino nzete oyo lobi mama moko akamwisa kingai na zoba te so mama waza problem so waza mayele te so waza zoba azolo bananga ke pona nini na chan kombo ya siti na ngai sule baoba do ezende imo koko tuna ken biana ndeni ni ocha kombo ya siti na o fimbu na fimbu ndeni ni ocha siti na yo kombo ya diama noir koma yo ocha siti na yo kombo ya soleil news info koma yo ocha siti na yo na kombo ya tolo be la vie. Donc, aux autres, on a une question qui est insensée. Parce que nous sommes dans la société, nous avons vendu à la parce que sous les baobas, c'est la société. Nous avons vendu la société sous les baobas, tout le monde a un problème, il y a un mabala. Si nous avons vendu la société sous les baobas, nous avons vendu la pambola, nous avons vendu la kito comme un cassé. Tout le monde a un problème, il y a la santé. Si nous avons vendu la santé, nous avons vendu la santé. Oh, donc, au pesa yo, toko tinda yo pa ya mama fifi, ou bien to tinda yo pa ya docteur na biso ya Nigeria, a kote ke la yo bati, oh, eko sunga yo. Alors, bande konanga, eza pasi na mama komuna ba mama congolaise, oh, batambo la gana ba siti pona ko bebi sa biloko ya batu. Sou le ba obe eza kaka nzete, loko la ben nzete, oh, pe zali nzete. Alors, sou le ba oba ezali, ba oba, pardon, eza nzete, oh, epe sa kamu pepe ya malamu, ba fruit nango et si bisaka ba maladie ba diabète mama kambo et belé et puis ali nzete oyo nzambe asala yango et za nzete te oyo mutu nyoso non na pouvoir ko ba pe sous les palmiers bon le bolo banini ah alobi sous les palmiers parce que mandala la bat eza biloko bibembe donc vous les congolais bozo banga eloko nyoso tout même kutu mpese o banga kawana as amemaka pauvre petite eza kaso za la salité pe sa koya. So bozo na ba immeuble mo ya kala et parce que sanité za na kati kuna ba tioterie PC akoya ça n'a rien à voir na pauvreté ce qui ba mpuku ba yena nda ça n'a rien à voir ni esprit ya destruction alors ba ndeko na nga nyo sore tozo ye kola mo kaka na ba komba oyo pona ko détruire ba vie na biso pona moni ba peso komi na mawa anga na komi na pauvreté louvunu nga ndi na kena musala bo na moni PC na nda kuna nga ba ofuta nga salaire te hein. Bon partager na suki wana bon dans retard ya makasi pardon mon me kwenda na munwe.